Ologoli lobokora ngai ponani. Ologoli lobokora. Ologoli lobokora ngai ponani. De. Eloko nini ezala lobokora. Skozo ganga boy ponani. Yep sanga uzo lelani. Na baby si. Asongi ni susa opola nini. Bino bosari. No jati mala je pele la libugoyo. Aya kaka la bonde ya le kino pera so malamu. Nani azo avorte zemi? Nani azo longola zemi? Kai. Yo nani? Kamarani na ye tambola kala ekala. Ah. Ayo kaka kanda na ye. Komo na yo. Asia kufa. Kamarani na sa kufa. Ame baka makila na ye. Ame mi makila na ye wapi? Ame baka yango. Wapi? Akaba yango kala na se ya mai. Eh? Bana na ye. Bazana se ya mai. Boya ayaka awa. Osio bimisa bana na mai. Bimisa bana ne na mai. Bimisa bana ne na mai. Soka zwi zemi. Ezo bima. Ezo bima. Azo lota yo na kutu meba longa la ka imagina yo po aya au. Sino ko zongi sa bana na ye. Okay, thank you so love boy. Na zongi si bana wana. Zongi sa bana na ye. Asala yo nini? Asala yo nini? Moni ma bena yo so ufa. Tikaye. Zongi sera ma banda nangai. Zongi sabango. Kaka sikoyo. Na kiko boto la bango. Na boto li banda nangai. Tene. Na libere banda nangai. Azo bota. Avotmo izaote. Avortement, il a ôté. Au nom de Jésus. Next.